Yesu, biso tozo tombola yo Adonai, mokeli ya kokamwa, tozo tombola ya Shaddai, mokonzi tozo tombola yo, tosangani pona kokumisa yo, tosangani pona kotombola yo, pona konetola yo, mokote azalo kola yo Yesu, azalite pe akotika la kozalate, mosimbi ya bana bato, mobombi ya bana na bato, Yesu abate la kwa bombaka, yondo bombi ba famina biso yango to eko tombola yo, yondo zo bate la biso yango to eko netola yo. Yondo za kobomba biso yango to eko sanzo la kombo na yo. Eza kaka kombo na Yesu Masia ndeto zo neto la katine sika oyo. Eza kaka kombo na Yesu Masia ndeto zo sanzo la katine sika oyo. Eza kaka kombo na Yesu Masia ndeto zo bele la kombo li korona ba kombo nyoso. Kombo li korona ba kombo nyoso. Le nom de Jésus de Nazareth. Kombo li korona ba kombo nyoso. Kombo ezo bomba. Kombo ezo batela. Kombo ezo simba. Kombo ezo bomba, kombo ezo batele, ezo simba. Kora saka ya mama, il est le même hier aujourd'hui éternellement. Molimo nangezo tombola yo nkolo, molimo nangezo netola yo nkolo, molimo nangezo tombola yo Adonai, molimo nangezo netola yo. Ngana bande kwa tolo na se Yesu, tosangani pona ko tombola yo, tosangani pona ko netola yo, tosangani pona ko kumisa yo, koyebisa oke lokola yo azate, akotika la ko Zalate, Zambe a bolenge boe lokola yo mokonzi azate, ozani osopo na biso, Adonai ozani osopo na biso, le tout puissant ozani osopo na biso, le roi des rois ozani osopo na biso, tikala Nzambe libela na bomo na biso, tikala Nzambe libela Yesu, Yesu Nzamba lola, te komika bana sena makolo na yo, merci. Merci. Merci Colonna Lola Mobateli Malam. Adonai Bandato Bandaki janvier. Bandato Bandaki janvier to comité samba koloyo bombingo bombi banananga. O bombinga yeso bombi banananga nzambe. Bandato Bandaki janvier to comité samba nzambe na okota 2023. O bombingo bombi banananga o bombi libota nanga. Bana tata ya mama yo so bomba bango kolo. Eloko nina ko ko zongi tela yo nzamba lola. Eloko nina ko ko zongi c'est la yon kolo eloko ni na ko ko zongi c'est la yon mokeli na nyoso eloko ni to ko zongi c'est la oso kolo ba merci te so kolo ba merci te tolobi merci merci pour la santé tolobi merci Adonai merci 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 pour la vie merci pour la mokolo moko zo ba kisa na bambulo to zana ngo merci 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 pe mana bomo ito zana ngo Yesu eutie pa ina yon zambe yango to zo pambola yo yango to zo netula yo yango to zo kumisa yo todo sanzo la yo. Alléluia. Oza Nzambe alola, oza Nzambe alola, oza Nzambe bikamba, oza ilonga. Oza ilonga. Mbe oyo, abateli yo, kobanda ane ebandaki, azama ramu, abateli mota na yo. Abateli bana na yo, abateli mobali to mwasi na yo, abombi ba para na yo, pema ozo pema, zane bele la ngonga oyo, baza ko se de tuvene ba opito ya ya, refleshi, rezone mokolo moko zake na kati hopital, okazeke ko zo kufa, me nzambe wa seli umulamu, bala ko eleve komu na ye, bele mekana ko tombo la komu a zambe, ambiskali to oyo diabe tseki li boso na yo, eko ko ko wakaka kona mulamu a zambe, ni kona mokolo na yo, Tozo tombola le roi des rois katina oetika. Tozo tombola le tout puissant katina oetika. Mobateli malamu. Tozo tombola yo kolo. Tozo tombola yo mokeli akokamwa. Adonai soki tozo envie. Yesu tozo pema tozo loba.
tozo tambola tozo lianza mbeza poyo lingi poyo bateli kosi na yuda ebele kolo bazongi si molimu epana yo tole kibango na nini ebele adonai bazongi si molimu epana yo adonai tole kibango na nini ebele bazala ba prison ebele bazala ba pito na bambeto pito kolo bazoko ka même pas kolia bazoko ka même pas ko bouger tole kibango na nini nzambe na ngai tole kibango na nini eza bolingo na yo ndo bateli biso bolingo na yo nzambe no bateli Frida M o bateli biso nzambe Frida la natire bolingo na yo nzambe zo batela mapote zo batela bana zo batela biso kolo bolingo na yo nzambe bolingo na yo eza malamu eza monene kolo yango toye kotombola yo bibelo bima bolongo nyonso te fukama etato la ke Yesu aza nzambe mingongo nyonso etato la ke aza elonga papa toye kotato la bon nzambe na yo Adonai tozo tato la bon nzambe na yo maranata tozo tato la bon zambe na yo akati ya mitema bola muno ebelele ke belele ke bele adefo malobe zanga kabiso nzambe ele ke bele na kumiso ndenge nini mokele ya kokamwa na kumiso ndenge nini libanga na talo yawe yamba masanzoli nanga yamba masanzoli nangezo uta na kati ya motema na katikati kati ya motema na zotongolo kozani osoponanga ozani osoponanga kimia ya bomo inanga ozani osoponanga kimia ya bomo inanga ozani osoponanga Yesu ora saka ya mama mama lobobo sheka ya masanta ya mama ora basaka ya mama mama ozani osoponanga Adonai motema nangezo luwe mapense nangezo luwe molimo nangezo luwe makome yebisinga realite da l'homme c'est l'esprit molimo nangezo sanzola yo nzambe molimo nangezo tombola yo Adonai raison pour laquelle tu m'as laissé en vie, papa, pour t'adorer. Mais voici devant ton trône, Seigneur. Mais voici devant ton trône secret, Seigneur Jésus-Christ. Na yoko tombo la bon zambe na yo. Eko tombo la bon lamu na yo. Misala na yo Yesu na miso abato. Misala na yo Yesu na miso abato. Bon lamu eleke bele. Mo peti na kimia. Mo peti na bana. Soki na taliba no pesa nga kolo za sije malamu ako neto la yo. Ibalo pesi nga kolo za sije malamu ako kumisa yo. Ozan zambe malamu. Ozan zambe malamu. Adonai tombo amana yo zambe. Soki toko tombo la yote toko tombo la nzambe toko tombo la nani soki toko neto la yote toko neto la nani soki toko lo ba merci te toko bima ba ingra e pa ina yo pema na bomo ito kute limbongo te pema na bomo izambe uta kobota mananga kino lelo farti rata ya pema mokolo moko na yamba ya ngote nazo kumisa yo nzambe ya banzambe nazo neto la yo nzambe banzambe nazo kumisa yo moza lista likolo na te nazo neto la yo nzambe andaku nanga nzambe abana nanga nazo kumisa yo nzambe andaku nanga nazo kumisa yo nazo neto la yo le tout puissant nazo kumisa nzambe abanzambe nazo kumisa yo mobate ni malamu qui est comme toi Jésus il y a personne comme toi Adonai il y a personne comme toi le tout puissant il y a personne comme toi encore yonde bolamu na biso yonde nyoso na biso mokonzi sanzola ma mokonzi kumisama na pokwa na lelo kumisama na mokolo na lelo kumisama na bomoi na biso na bandaku na biso yawe kumisama na pema na bomo lopesi biso tokumisi yo ye kola saka ya ma Na kolemba te Yesu kotombola bolamu na yo Adonai.
nakolemba te maranata koluka yo Yesu, nakolemba te kotalela yo Nzambe, nabungisa nyonso kasi nabungisa Yesu te, nazanga nyonso kasi nazanga Yesu te, nakolemba te kotandola yo Nzambe, nakolemba te kotemwanie bolamu na yo na bomoi na nga, nakolemba te longa basantu, nakolemba te maranata, nakolemba te Yesu Nzambe alola, nakolemba te mozalisi ya likolo na se, nakolemba te koluka yo butu na moi, nakolemba te Yesu koluka yo na bajene, koluka yo na bangomba, nakolemba te moyenge bene, oza nyonso pona nga, molimo nange ezotombola yo, kati ya motema nange ezotombola yo, mozalisi nange ezotombola yo, nazotombola Nzambe ya banzambe, nazotombola Nzambe ya Israel, nazotombola Nzambe ya banzambe, nazotombola Nzambe ya delivrance nanga, nazotombola Nzambe ya benganga, nazotombola Nzambe na salelaka, unique Dieu le véritable, mon âme t'adore, mon âme t'élève, mon âme te célèbre, oza elonga, yonde star nanga, yonde nyonso nanga, yonde bozui nanga, yonde makati nanga, nazotombola yo Yesu, sois béni le tout puissant. Merci Saint-Esprit. Merci. Amen. Chaque chose a son temps. Il y a un temps pour pleurer. Il y a aussi un temps pour calmer les pleurs. Il y a un temps pour blaguer. Il y a aussi un temps pour chercher Dieu. L'osaka ya maman. Adonai mawana yo Nzambe na mabota na biso. Mawana yo na ba peuple na yo nyonso bazo luka yo Yesu. Mawana yo na ba salo bazo salero na bosolo. Mawana yo na bana na bango na ba famille na bango. Mawana yo na mabota nyonso atolo na se. Na bandeko nyonso bakota ka prière atolo na se. Kolo toyaka na se na makolo na yo po biso moko tokokite. Adonai toyaka na se na makolo na yo po biso moko tokokite. Maranata toyaka na se na makolo na yo po biso moko tokokite. Zaba incapable. Toko kite yango to yaka na sena makolo na yo. Adonai mawana yo Nzambe alola na libota nanga. Na bana tata nanga, na bana mama nanga. Mawana na bana nanga Nzambe alola. Nazo senga mawana yo na mobali nanga Nzambe. Kitisa mawana yo Yesu Nzambe alola. Adonai nazo senga mawana yo na vi nanga Nzambe. Na vi spirituel nanga ikolo mawana yo. Adonai mawana yo Nzambe alola. Mawana yo Yesu, mawana yo Nzambe, mawana yo kolo, mawana yo na mustara na yo,
oyo pesa biso kolo alotenga mawa na yo nzambe mawa na yo kolo yoka mawa Adonai limbisa mabunga na biso limbisa mabunga na biso limbisa mitema na biso etondi na babe nzambe limbisa kitisa mawa na ona bomo ya moko na moko azana lina mokola lelo Yesu natana oyo aleki kaka ya koleka ata oyo akomate ata oyo atie jeme oyo apotika ata 2 minutes nasengi mawa na yo nzambe soko koyoka ta priere na bango te yoka ya ngai soko koyoka ta ya ngai te yoka ya bango nzambe tosangani kome selome na sie na makolo na yo kolo bible yebisi biso esika mibale misatu basangani na kombo na yo oza kati na bango nini kwayom ida mpela rasi kosali kati na biso nzambe ya natira zondima koza kati na biso nzambe mameleni azondima koza kati na biso nzambe tosangani mpona yo Adonai mawa na yo na mabota mawa na yo na mabota mawa na yo na mabota mawa na yo Yesu na mabota nyonso ezoluka yo mawa na yo nzambe mawa na yo kolo kotangela biso mabunga te nzambe kotangela biso mabunga te kolo protection likolo bomo na biso mawa na yo Yesu soko bateli makomi ebisinga koluka kobatela kobatela pamba soko bombi makomi ebisinga koluka kobomba kobomba pamba soki yo simbi nanya kobotola soki yo kangi nanya kokongola soko fungoli nanya kokanga yango biso ba oyo nzambe tokomprana ke sika na yo kufa ata na kolela tozakaka na se na makolo na yo ata na kozanga tozakaka na se na makolo na yo ata na kosenga tozakaka na se na makolo na yo Yesu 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 libanda kufa Adonai libanda kufa nkolo mawa na yo na mawa na yo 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 na kondima na biso mawa na yo Yesu mawa na yo Yesu mawa na yo kolo mawa na yo nzambe na bafami na biso mawa na yo Yesu makila na yo kolo makila na yo ebatela makila na Yesu ebomba biso na fandela nyo na kombo na Yesu makila na yo sanctifie biso esokola ebomba biso bene me bene la makila na Yesu pida la natire bene la makila na Yesu mameleni mvuzi bene la makila na Yesu na ndaku na yo bene la makila na Yesu masie bomba soki toza na bomo ina moyi ya lelo a cause de le sang de Jésus Christ de Nazareth a cause de le sang de l'agneau lotaka ya mama lobobo sheka ya mana santa ya mama mawana yo mawana yo mawana yo mawana yo mawana yo mawana yo zambe mawana yo na basali na yo Yesu na basali nyoso na mbonda nse bao bazonduka yo mawana yo na bana na yo zambe na basali na yo nyoso bazana ba problem mawana yo mawana yo mawana yo na bana na nyoso bazobele na bopito mawana yo na bao bazana ba prison mawana yo bao bazana ba difficulté mawana yo zambe bao bazonela sans papier Yesu mawana yo zambe alola soko tenga mawana yo kotangela biso mabunga te kolo soki yo te mosusu nani soki yo te Adonai mosusu nani tokende wapi kolo toboma na wapi yawe makila na yo ebatela biso Adonai makila na yo ebomba biso Adonai makila na yo ebomba bana tolo na se nyonso baserviteur nyonso atolo na se makila na yo ebomba biso nkolo toboma na se ya makila na yo nzambe toboma na se ya makila na yo Adonai toboma na se na makila na yo mokili ya kokamwa toboma makolo bomba biso Adonai bomba biso soki te tokokoka te mokondi biso mo tokoka te yango tobela makila na yo nzambe sokola biso makila na yo ne tola ebatela ebomba on a besoin de toi Seigneur bien aimé la sujet à prier à malabou pour mon labalabou tout ce que la sikou man bon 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 zambé l'esprit de Dieu on se met la bon bon zambé kati na yo bon zambé at Ton de Samaka,
nzambe na Yesu Masia haleluya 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 benene bondela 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 loba na nzamba lola tondisa yo nzamba lola bomba yo atondisa yo koma moto tokoma moto tokoma moto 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 liboso abanguna tokoma moto Adonai natonda nakoma moto liboso abanguna nakoma moto liboso abanguna nakoma moto liboso abanguna nakoma moto liboso abanguna nakoma moto liboso na banguna nakoma moto bao babundisa kana ikolo na yebite nakoma moto liboso na bandoki ya famille nakoma moto nakoma moto mokeli nakokamwa nakoma moto libanga na talo tango nyonso bakobando ya na presence na ngai kolo bakuta na bokonzi ya bakonzi bakuta na nzambo eleni asambelaka tango nyonso bakoya na porte aprida m ye yawe bakuta na yo nzambe bakuta na yo nkolo tozobelela moto na yo nzambe biso moko tokoki te bibeyebisi biso nkolo yo yaki mpona bato ya masumu nzambe yango biso toye nkolo na se na makolo na yo yo tondisa biso olongola nyonso ya mabe eza kati na biso otondisa biso na bolamu na yo mokonzi otondisa biso na bolamu na yo nzambe alola opesa biso molimo ya priere opesa biso molimo ya meditation opesa biso molimo ya kosalela yo ya kobima na banzela different ya kobima na nzela ya mabe ya kosala bolamu Adonai tozobelela yo bibelo biso ki obengi motu te motu akoki koya te Adonai me voici devant ta face me voici devant ta face na makasi na yo nkolo nde natelemi na makasi na yo nde nazoluka yo na makasi na yo nde nazoloba na makasi na yo nde nazobeta maboko oyo nazobeta yaya na makasi na yo nde nazwi makasi ya kosambela yawe natondisama makupe deborde makupe deborde Adonai natondisama mokeli ya nyonso natondisama elike ya basantu natondisama maranata natondisama soki ote nani mosusu nkolo soki ote na bomoi na biso mosusu aza te azali te mpe akotikala kozala te elike ya nanga makasi nanga sutien ya bomoi nanga nazotombola yo nazotombola yo nazotombola yo nazotombola yo mozalisi ya likolo na se na beleli yo nkolo tondisanga na beleli yo nkolo tondisanga na beleli yo adona yo tondisanga a réalité da l'homme c'est l'esprit a réalité da l'homme c'est l'esprit molimo nange tondisama na lia na molimo na tonda na yala molimo na koma makasi makasi na butu makasi na moyi makasi na butu makasi na moyi makasi na bandoto nanga na bundaka bitumba butu na longaka nkolo na bundaka na bandoto nanga na longaka nzambe na bundaka bitumba molimo na longaka soki otelemi te kati nanga soki otondisami te kati nanga nakokoka kolonga bitumba molimo te nakokoka kolonga bitumba molimo te orasaka ya mama mama lobobo saka ya mama makupe deborde makupe deborde beneme bondela mameleli bondela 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 prida la nature bondela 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 bien-aimé bibeyebisi biso chaque chose a son temps tokomi na décembre bamois ya tentation esika monguna kotelema yo yebi te mokolo akobeta porti na yo yo yebi te yo ankese bapriere korasaka ya mama mama yo kotisaka nzambe niongo mpo mokolo ngo atelema bundela yo na bitumba molimo nzambe atrota bitumba na yo abundela yo alongisa yo natelemi liboso na yo nkolo natondisama mokeli ya kokamwa natondisama maranata natondisama yesu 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 natondisama kor amesi na ngai natondisama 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 na kombo na yesu natondisama natondisama nzambe naluka yo lolenge nanu naluka yo te ekolo naluka yo lolenge nanu naluka yo te nzambe nayembela yo lolenge
lolenge nanu na yembela yo te masia na ngai na sale la yo lolenge nanu na sale la yo te nkolo na luka yo Yesu na 2023 oyo nzambe ponga na sina koti yango yawe nzambe abiraka mozalisi alikolo na se lolenge nanu na luka yo te Yesu tondi sanga na nguya
Matanivo, Yamolimo, Namatanivo, Yamolimo, Namatanivo, Yamolimo, Nakomamoto, Nakomamoto, Adonai Napela, Nolengena Napela Te, Nasalelayo, Nolengena Nasalelayo Te, Nami Bonza, Nolengena Nami Bonza Te, Napelelayo, Nolengena Napelelayo Te, Korasakaya Mama, Rekaya Banda Sekaya Mam, Lobobo Shete Yamala, Koraba. Sakayama, Rekaya Barabara, bien aimé Bondela Bondela, Bondela Lobana Koma Moto, Lobana Koma Moto, Loban Zambe Salanga Moto. Soke za yaki na proja monguna na fin de l'année oyo. Zamba confondre banguna na yo. Tango nyonso bako ya na mission na bango. Bakuto zo pela. Olali pongi. Ozo ronfle. Me bazo koko pousa na te. Pela. Mene me koma moto. Loban zambe salanga imoto. Adonai salanga moto. Mokondi salanga moto na pela. Na pela, na pela, na pela, na pela. Kora sake amanase. Adonai na pela na kabanguna na pela na ba miroir na bangona zo paraître na zo pela resa kaya manase bisika nyoso basanga na kababele la kakombo na ngai yendo robosta na pela yaya na koma moto ba niveau likolo matisanga ba niveau zambe batisanga ba niveau likolo niveau élevé losa ya nderebe Kora sakaya marate, deneme bondela bondela bondela, loba na zamba tondi sayo, loba koloma coupe de bord, rekaya marate, lobobo chake, kombo na zoke no limo na lista bandoki o bachaki yo bieneme, bachaki mwana na yo, bachaki ndaku na yo, balobaki ye kombo na milelo, kora saka, bazo ya bao lukole la bao kutozo pela, bazo de la base, on est là-bas, on coûte notre tête à prière aux opés là. Bazoya na boutou na la réunion na bango. Bazo évoqué comme on ose paraître aux opés là, bazo panzana. Reso kaya manaché. Kora basaka ya manasaka. Yawe na pela. Makambo bomo inanga yeswe le kamutu na ngache. Kolela ya bomo inange le kamutu na ngache. Kolo na pela. Salanga imwasi ya mabondeli. Salanga imwasi ya tolo na se. Salanga imwasi ya mabolongo kolo. Yaya na pela. Adonai na pela. Maranata na pela. Tango mongu na zo ya kokenge langa soki na zo lela. Azo kutanga na zo pela. Kora basteka ya manasete. Kolo na pela. Daora steka ya mama. Adonai na pela. Maranata na pela. Lobobo shekerebe sate. Mokonji na pela. Na sena makolo na yo Yesu. Toujours à tes pieds. Toujours dans tes pieds, Yaya. Napela. Kora steka ya ma. Lobobo shate ya ma. Kora steka ya ma. Merci, merci. Pour les qui n'y ont pas eu. Nous avons bouqué pour les opérations, mais nous allons prier Dieu. Allez, il y a un bon ensemble parce que il y a un peu de bébé. Il y a un peu de bébé. Il y a un peu de bébé. Il y a un peu Amen. Exhortation, maman, quand ça, colonne l'obé la naïe. Pourquoi tu n'as pas de la même chose, exhortation? Parce que malheureusement, il y a assez de masse pour la peine, il y a mal à la vie, il y a ce que vous changez, vous avez compris. Vous pouvez s'en prier, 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 vous pouvez s'en prier
Koloma kome bisingai le biete maloba na yonde za bomoi Adonai te fotika moma ya partage na biso na maboko na yo Nzambe abika kono lobela ngai Nzambe liloba na yo eza bomoi ekota na kati na ngai pesa bomoi liloba na yo eza bomoi ekuya na mabele kitoko kolo na kati ya bomoi na nge bota mbuma na tiango na misala kolo na tambola na liloba na yo kolo ya monde resite yawe lobela ngai Nzambe abika mwa teko tika mosali oyo poni kolo mohubo oyo poni Yesu manda tena yo oyo poni Nzambe alola oya memi parole pensée ya Saint Esprit na maboko na yo Nzambe abika mwa yawe lobela ngai yawe lobela ngai yondo e baka ko bande ba pota ya mitema yonde mutu ya ko sala opération ezanga cicatrice parle-moi Seigneur j'ai besoin de toi parle-moi Adonai maloba na yo Nzambe yango nde kimia na kati ya mitema na bato yawe fongola biso mato ya molimo Nzambe toyoka lokola mikolo nyonso te mais toyoka yo Nzambe a travers mosali na yo kolo à travers le messager que tu nous as choisi Seigneur na butu na lelo kolo oye ko bima kati na ezala oye ko pesa vie Nzambe oye ko pesa bon moyo tobika na ndela na liloba na ona kombo na Yesu merci Seigneur na bato mukie ko liloba na bana yo amen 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 Papa lo ba mama kasi po na TikTok bayoka. To kagira TV na bisto. To ba TV ya ya moto mozo lo ba. O di ya TV ya ya amen. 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 Ok, toujours dans la Bukanda, il y a 1 roi, chapitre 3, verset 19. Et ça, de ce côté, toujours na matin à la Bissou, il y a semaine passée. Oui, la semaine passée, parce que nous avons le lundi, demandé qu'il y a un vendredi, ouais, vendredi, demandé qu'il y a un mot, tous au combat, dans mon canal, il y a un roi, voilà, un roi, chapitre 3, un roi, chapitre 3,